Éternel Dieu Tout-Puissant, Papa, je bénis ton nom parce que tu es Dieu. Laisse-moi élever ton nom encore ce soir, mon Dieu. Toi qui nous as donné souffle de vie. Toi qui nous as protégés, Seigneur. Qui pouvait le faire si ce n'est pas toi? Le Dieu d'amour, pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, l'homme de Galilée? Pourquoi ne pas élever ton nom, Seigneur? Notre rédempteur vivant, tu es Dieu. Le Dieu de Dorcas Victoire, tu es Dieu. Le Dieu de Marie de Jésus, tu es Dieu. Le Dieu d'Embi Astrid, tu es Dieu. Le Dieu de Chantal Mouchipai, tu es Dieu. Le Dieu de Lydia. Je bénis ton nom, Seigneur. Naeko pambola yo, naeko kumisa yo, tika o pambola na Nzambe na Yvonne. Na pambola Nzambe na Hélène mama na bobo. Na kumisi yo mokonzi kumama tata. Netola mana oliziba na bomo imokozi. Papa na pambola, papa na pesio merci. Oza Nzambe kotika la Nzambe. Oza Nzambe liziba na bomo. Kombo na yo mokonzi. Kombo na yo Nzambe. Nzambe alelo lobi alibela seko na seko. Merci Père. Tolobani ni tata. Ngai mo ubuno na bana ngai baso ba etozali branché. Nakatina radio 3W Radio TV Bikamwa. Seigneur en direct. Ya Facebook grâce Bikamwa. Na pambole mokozi. Disposez-moi na moko la moko tata. Simba motema ya moko la moko Nzambe. Tozana posana au Saint-Esprit de Dieu. Tozana posana moninga malam. Saint-Esprit yaka. Saint-Esprit yaka. Yaka ko dispose biso Saint-Esprit de l'Éternel. Tozana posana molimona Nzambe. Sans toi nous ne pouvons rien. Ta parole dit poussée par le Saint-Esprit. Les hommes ont parlé de la part de Dieu. Je bénis ton nom, notre rédempteur. Nabiso mokotoko longa te papa. To senge langongo dispose biso papa. To senge langongo to mola lo boko no languya. To senge langongo lobela biso Seigneur. Oh Shilo toko lobanini. Papa opesi biso lilo baki toko na kati ya teme. Mo cause de la prison à la liberté. Du ténèbre à la lumière Nzambe, to kanga mibula na mbula, mibuna mibutata, likolo ya masuma baboti ya bakoko bakokolo, likolo ya masumu na biso to teka makilo kwa lipa na kati ya wenzi, to mipesa kitate pa na zabolo sanko yeba, Nzambe o shilo, to lingito yeba tata, la Bible dit, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. On ne peut pas combattre l'ennemi si on ne le connaît pas. Nous avons besoin de connaître l'ennemi. Nano azote kabiso, tolobito kote kamanzambe, tolingito sosola, semen kitoko tata, sembola lo boko na nzambe leleza kaka introduction, sembola lo boko no languya, simba motema mwana na moko na moko tata, oya mikakatano, oya pasi, oya zomi yeba ya kangami, Nzambe, papa na katali lobanayo. Bible lobinanga, c'est la parole de l'Éternel qui libère. C'est la parole de Dieu qui guérit. Et c'est la parole de Dieu qui sauve. Nazana posana yo, Nzambe na Emmanuel Manu. Tata tozana posano, na kobele na yo, Nzambe na le. Na zobele lo Nzambe na Jacqueline wa Yesu. Sembola lo boko na mo santu tata. Bana no bana bo senga na yo. Bana no balingi baye baba sosola. Nzambe na Jean René. Nzambe na Dudu. Lobali loba moko Nzambe na Lidi. Lobali loba moko Nzambe na Ninele. Osana tango kolobali loba moko Tobika. Lobali loba moko Nzambe na Marie de Nazareth. Lobali loba moko Nzambe na Mabiz. Papa tozana posala yo. Lobali loba moko Nzambe na Jolie. Nzambe. Lobali loba moko Nzambe na Patrick Kalala. Lobali loba moko Nzambe na Elena. Tozana mo senga no mo santu Shilo. Tozana posala tata. Tolingi toyoka yo Nzambe. Nzambe lobali loba moko Nzambe na Jetu. Lobali loba moko mokos. Nzambe na Dede. Lobali loba moko nkolo. Merci mon santo na Israël. Papa yo kolobe na biso papa. Lele el mokolo na Nzambe. Tozo bandalo sous sembene ya makasi nkolo. Goliath ya sakpei. Alonga te mo santo. Goliath ya kpei. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur. Korakakaka. Korakakakaka. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Kurakakaka. Roboshe. Alléluia. Jesus God. Thank you, Father. Merci, Seigneur.
Merci Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Alléluia. Merci Jésus. Merci Seigneur. Aux ensembles, nous te saluons au milieu de nous, Saint-Esprit. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Merci, merci, merci. Merci, merci, merci. Toko betela Yesu Christo maboko. Betela masi amwana pate maboko epa okuta melinde kolanga balanga banso. Loba Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est le Seigneur. Notre rédacteur est vivant. Jésus-Christ est Seigneur. Oh, le Tout-Puissant, tu es Seigneur. Alléluia. Aux ensembles, nous cause, merci. Merci, Seigneur. Bana nzambe ezale sengo monene koyamba. Nguya na Saint-Esprit na katina biso na ne sengo. Nazane sengo monene ya kopesa bino bansombote bana nzambe. Bana na iner avec Jésus à solo to bandi na moi retard. Boko limbisa biso Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant. Tokenda na babar, tokenda na bamatanga na babisike bele koze la 4 heures du temps. Kaka poyo simba omona likambo zanango bosenga. Yangona kobeta libakute bana nangai. Jésus-Christ est Seigneur, il est le maître des temps et des circonstances. Toko kende ko bonde la yambonga na bandamwa liloba. To bonde la bana nzambe to talabomo inabiso mokolona lelo. To tambusa kibomo inabiso ndenge nini. Toko kende ko senga mawa na nzambe. Epa inyoso zali mwana na nzambe. Toko lomba mawa na nzambe. Le pardon c'est une puissance qui libère. Oh Zambe na ye liboso na yo tata. Na ye kolomba mawa na yo mokonzi na kokamwa tata. Na ye kosenga mane longo na bana ngai banso nzambe tofuka miliboso no to sengi mana yo. Talanga na bana na yo mokonzi na kokamwa papa. Lilo banelo bitoko pusa na liboso no te na boso to na mbindo. To tambusa makilo kola bato nyama tata. To sengi mawa no nzambe yo kela biso mawa. Yo kela biso mawa mo santo na Israel. Yo kela biso mawa mo kozi. Mawana mwana biso l'homme de Galilée. Mawana mwana biso Adonai. Tolombi mawana yo Yesu Masia. Liboso le kokwe ya kobele la mano tata. Tika mawana mwana biso kolo. Tata to pusa ni to kalilo bana to sengeli to peto la ma. To kolomba bo peto la miliboso no mo santo. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Merci l'homme de Galilée. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. La Bible nous dit, sans l'effusion du sang, il y aura pris pardon du péché. Koko belle la makila la moine pate, yangonde ganga keloba qui tout est accompli, Père, pardonne-le, to bondeli. Makila no mo santo, makila ya même te pigeon te tata. Ne kolomba makila no zambe sopa ne peto la biso. Makila na yo suko la biso mo santo. Makila na yo sambe. Makila na yo bikamwa. Makila na yo Adonai. Fika makila ne peto la biso mo santo na Israel. Kolombi makila nko amoko na moko bana nanga banso zambe. Na lombi makila no tato ganga qui tout est accompli. Makila ne suko le peto la. Makila ne sogola likola bibundele ya bana no nyoso zambe. Makila no Seigneur na kata studio. Makila no zambe. Makila no Père de gloire nyoso diable a transmettre qui lui son kolo. Makila na yo Yesu Masia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Bana na nzambe ya lingonga malamu toza na 0R. Na 0R ezali ngonga ozabola se preparaka po a décoller. Akenda kendo lukabi pa nino ya kokende ko bebisa. Yango wana longola pongi telema. To ngonga kitoko. To lomba po ete to katata. Nino alinga loba biso de la prison la liberté. Et bien na soto tambola ba cadavre vivant. Ndamama na bino bokoyo kana lobelo comme côté. Bokoyo kana monda ténèbre ndenge zabola kangi bato na prison. Omoni moto ako tambola nzoka za ebembe. Asa kanga mirene marche. Souffrance, misère, mignoko. Yangwana zala concentré. Toko kende ko bele la le sang de l'agneau. Bele la makila na mwana pate. Loba makila na mwana pate kotanga na corna âme esprit. Makila na mwana pate peto la prions au nom de Jésus. Alléluia.
Zambé la bomo innocent na Israël kolo. Toyeko bele la leçon de l'agneau. Toyeko bele la makila na mwana pate. Toyeko bele la makila na motuya. Le sang de l'agneau. Makila na yesu ganga kina kwe kotana na kona âme l'esprit. Ekende ko baby sekende ko annulé. Ekende ko effacé. Nyon soit d'interférence. Ya diable na kona âme esprit nanga. Nyon son zambe. Ouais, je kotana ko détruire Seigneur. Ma marque de la bête, marque nyon soit ténèbre. Oh zabo la kango tia po agnon. Les l'interférence dans le son de l'agneau. La belle makila na likolo na mwana moko na moko ya inera avec Jésus. Makila ne sukola, makila ne petola, makila ne kangola, makila ne sopana nzambe. Ekota msona ko âme esprit. Makila non na moteme ke no bebe sa ba blessure intérieure nyonso. Découragement père de gloire. Le sang, makila ne ngengi sabiso, makila ne lobali kamba kitoko liboso no père. To petola mamo santo. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Dans la Nzambé, la Bible nous dit, là où se trouve Saint-Esprit, c'est l'absence totale du diable. Et pas yo molimo Nzambé, télébi. Et pas yo molimo Nzambé, vandi. Et pas yo molimo Nzambé, à présent, c'est l'absence totale du diable. Belle la molimo Nzambé, koto na mato ina mémoire. Molimo Nzambé, kote vando na motema. Molimo Nzambé vanda na kati ya ndako na kati ya bibundeli na yo na ordinateur, je ne sais pas ce qui n'a portable, ce qui n'a écran, na yebite bele la molimo Nzambé, Nzambé apeso boigna apeso discernement, tango akolobela biso mwa moke yambola biso ko bondela, yambola biso semeno eli semeno tozo kangola mabana na Nzambe, tozo bima na kati ya ba prison ya soloka, semeno ezali semeno tozo kende ko longa, o nyonso ezali ba prison, o nyonso ezali ba contrat, o biso to sineki na ténèbres sans les savoir. Association ya zabolo to kumi sans Nzambe, bele la molimo santo, alléluia. Saint-Esprit de Dieu, nous avons besoin de toi. L'Esprit de l'Éternel vient. Viens, Saint-Esprit, nous voudrons être avec toi. En ce moment, Saint-Esprit, dispose-nous, Saint-Esprit de l'Éternel. L'Esprit de vérité, la parole dit là où se trouve Saint-Esprit, c'est l'absence totale du diable. To bengo molimo Nzambe ko zala katina biso. To bengo molimo Nzambe ko umela katina biso. To bengo ko lobela biso Saint-Esprit. Simba mitema la biso molimo Nzambe. Simba matoi Saint-Esprit. Sans toi nous ne pouvons rien. Assiste-nous, Saint-Esprit. Nous avons besoin de toi. Donne-nous l'intelligence et la sagesse et le discernement ce soir. Nous voudrons discerner ta parole. Nous voudrons t'écouter, Saint-Esprit. Sois avec nous, Saint-Esprit. Saint-Esprit, comme ça d'ordinateur, comme ça, portable d'écran, comme ça, ma Christinabiso, Molimola, Nzambe. Alléluia. Nous te saluons, Saint-Esprit. Merci. Merci, Saint-Esprit. Merci, alléluia. Malala Nzambe, toko yamba Saint-Esprit, ko salue pe ko adore Nzambe. Koloba merci papa pour eto oke biso mawa. Merci pour peto li biso pe ondimi biso. To bondeli na kombo na Yesu. Nzambe na eko pambola yo, na eko kumisa yo, na eko neto la peto za Nzambe. Na eko neto la monene no Nzambe. Na eko laki sankembo no na kati na peto yo kikolera na nga tata. Elimbisi na peto linga o Saint-Esprit. Moninga malamu yo ye na kati na biso. Toko yo kayo Saint-Esprit ko yobe la biso. Saint-Esprit yo kanzam ko kaka. Oh Saint-Esprit. Alléluia. Soyez les bienvenus au milieu de nous. Soyez les bienvenus la lumière du monde. Soyez les bienvenus les vainqueurs de vainqueurs. Oh Rabashika Baba. Merci Saint-Esprit. Merci notre libérateur véritable. Les commandos, les chefs suprêmes qui a vaincu les bombardeurs de Satan. Merci Saint-Esprit. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Merci Papa. To pamboli o tata. To kumisio papa ozamalam. Merci Mokoze na Kembo. Moko azalito ya kokani na yo tata. Oya kokani na yo azalite Mokoze. Toke iko pambola monene pebo zambe na yo. Le Dieu d'Israël, merci. Merci l'homme de Galilée. Merci Adonai. Merci Elohim. Ozali Nzambe papa. Ozali Nzambe Mokoze. Tokumisi monene no Yahweh. Topamboli au Seigneur qui est comme toi, notre rédempteur véritable,
Merci Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Nakei kopesa bana na ngai banso de partout towelela ngonga tango ezali moke. Bipai nyonso bozali na pe bino ba shalom. Na pesi bino ba bonsoir ba losako ebele. Na pesi bino vraiment tout cas bana na Nzambe merci. Merci pour la sacrifice lobi mosala mena ngongo lingi kozala koyoka nini oyo tata linga lobela na poko na lelo. Nakei kopesa basali na Nzambe banso papa. Na pesi yo shalom papa Benoît. Nzambe pambolo ba papa nanga banso bozali boso avec campo na koyoka mwasi. Bondimi boyoka mwasi à transmettre de la part de Dieu. Merci, que le Seigneur vous bénisse. Nakoi bisoka naza ni pasteur, ni apôtre, ni prophète, ni nazali simple messagère de Dieu. Une femme que le Seigneur a sauvée. Une femme que Dieu a libérée pendant 19 ans comme envoyée du diable pour détruire être humain de l'Éternel. Le Seigneur m'a sauvé, il m'a pardonné. Je suis en train de témoigner la grandeur de Dieu, son amour, sa miséricorde. Et je suis en train de dénoncer les mensonges du diable. Son échec, l'impressionniste mensongère. Il n'a rien. Merci, merci, merci. Nakopé Samotona Yambo Papé, Père Ozali, le père de la résistance. Zamba Pambolo Papa na pesio lisous lo sako. Ça oubliez votre épouse, maman et Père Ozali, maman Langai Shalom. Na pesio balo sako, na pesio bambo tebele, na banana yo, na bakoko na yo, Jésus-Christ est Seigneur. Na pamboli na pesi pe bandeko na biso banso ba leader na biso kuna na mboka. Bisika nyoso tu bozali bozo bunda. Zamba pambola bino, Zamba fortifia zala na biso. Notre pays sera sauvé. Que le Seigneur vous bénisse tous, combattants, combattantes. Combat un bon combat pour avoir la victoire. Résistez au diable, il fuira loin de nous. Zambia lobi bongo so toko résister à Kolongwa. Kanda te zu ate ko ina moninga te pesa maso epa ina Nzambe. Jésus-Christ est Seigneur, le seul juge. Oyebi motona sembo, motona vérité, vérité comme monanaka sembo pe et comme monanaka puisque Dieu il est comme ça. Yende Zengamambo. Que le Seigneur vous bénisse de la prison à la liberté. Na salut et paix, moi si na Zambé, na kobo sanote maman Marie de Jésus. Maman nabiso azasus nabiso et longo tozalaka toujours. Mais les lots tozane na katia studio. Jésus-Christ est Seigneur, maman na yambio na kombo na Yesu. Que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ est Seigneur, moi si na Zambé, compagnon na katia iner avec Jésus. Que le Seigneur vous bénisse, la servante de Dieu, Marie de Jésus. Nini na kolobaba na Nzambe, tokoti na milulu na biso, tata lobi na biso lobi. Du ténèbre à la lumière. Du ténèbre à la lumière, ezani ba na Nzambe. Ceux qui motoza na kati ya ténèbre, oza na prison. Ténèbre eza prison. Lumière, bandeko ba bolingo, eza liberté. Nga mama na bino, 19 ans na monde de sorcellerie, na monde à des eaux, kobaluka ba marabout, ba magicien, batou. Quand koba bolingo, j'étais dans les ténèbres. Molili. Parce que kune zabongo, ozana molili. Lelo ozana ozozo. Ma million, o gagné libala, o gagné moussala, o commis ministre, o commis président république, na kata système. Ozo sepela lelo, mais les ténèbres. Oya koye bango kana suka ki osala ki erreur. Choix mabe. Lumière c'est ça la richesse et la paix et la joie. C'est la lumière. Yango na bana na Nzambe to tambola kana mokili bato bela ko tambola ya kanisa zali libre. Ya kanisa zali vivant. Je kanda sa cadavre vivant. Du ténèbre à la lumière. Bande ko ba bolingo Nzambe asali ngai ngolu. Bande ko ba bolingo Nzambe tondi singa a telemisinga pesinga mission semaine oyo nyoso yoko kana katina Facebook grâce bikamwa que Dieu vous bénisse alingi bino mais Christ alingi bino mingi kolekanga pesi bino 4 bisous menga na pesi bino ka bana Nzambe Jésus-Christ de Nazareth a ko libérer biso. Yesu ki okutani ne kaka esili mbala moko kangolami ezati ke o système ebele
alobi reconnaissez-les-moi, alobi tournez vos regards vers la croix et me voici. Yende les bombardeurs ya kasuka koti na prison bakangi yo ba chaîne kwei pa abimisi yo. De la prison à la liberté. Et Seigneur dit motonio so d'ici dimanche. Bana nzambe to bima. To bima penza na kati ya ténèbres na kati ya boloko prison wale tika la vide. Nana kolinga bana nzambe nyoso ine avec Jésus moko na biso tika la te biso banso to bima. Yango na koloba na bino que le Seigneur m'a recommandé. Apesi na mission pour na semaine pour na yo. Atondi singa lobi kende. Et bien na bana na ba na prison. Pa kangami, pa na kati esclavagisme na pasi na souffrance. Alobi kende ba bima. Ngande nzambe na bango elombe. Nana koki ko kabola gloire na ngana Satan te. Lelo yo bana na nzambe totiki bomo ina biso Satan sepela. Satan kabola gloire na nzambe. Le Seigneur nous a programmé la paix. Alors oui, je vous ai créé pour le bonheur. Parce que le bonheur, c'est la richesse. Au revoir, la richesse, avion, tout, bateau, jupe, la modèle mini. Mais si tu n'as pas la joie, si tu n'as pas la paix, zéro. Je vous ai créé pour la paix, pour la joie, pour le bonheur. Meilleur bonheur est la paix. Ce que vous avez dit, la richesse, c'est zéro. Et moi, c'est le Zamba Zoba, tout bima na prison. Toko bima na prison. Yango de konanga, mingi ya koloba réalité. Et là, on y a la ligne na loba na yo. Et là, on a la loba no kakato kende. Bana la nzambe toko kende koyoka. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Moi, si nzambe maman, au kamatela biso toyoka. De la prison la liberté au kasata mususu nga na inventé ngo non au kasata on a obake nzamba wentre nga telemisinga apena mission au kasata mususu na ko inventé moi si nzambe kama tela biso maman mokana na Esaïe 42 verset 6 à 8 toyoka. Merci maman pour la côté sanga maloba na yebite so nazo kana malawa ozo kana très bien maman très bien. Chapitre 42, na verset 6 à 8. Totangi na kombo na Yesu Masia. Moi l'Éternel, je t'ai appelé pour le salut. Et je te prendrai par la main, je te garderai et je t'établirai pour traiter alliance avec le peuple, pour être la lumière des nations, pour ouvrir les yeux des aveugles, pour faire sortir des prisons les captifs, et de leur cachot ceux qui habitent dans les ténèbres. Je suis l'Éternel, c'est là mon nom, et je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Amen, maman. Amen, amen, amen. Zamba pambola yo mwasi na nzambe. Bande ko babolingo boko kalikamboyo. Alobi ngai nzambe, nga nzambe na poni yo. Bande ko babolingo alobi nga nzambe na poni yo. Nga na poni yo na lobi na yo telema. Alobi mama grâce na poni yo na lobi telema kende. Bana nanga bakangami. Kende ko kangola bana nanga na kati ya prison. Kende ko kangola bana nanga na kati ya molili. Kende nga na tindi yo. Kende bakangola ma. Pwete ngande mutu na kela kibango. Ngai nzambe na koki jamais kokabola. Bande ko babolingo nzambe alobi akoki kokabola. Bonheur na yete. Gloire na ye akabolango na soloka. Gloire na ye akabolango bande ko babolingo. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. La marque est puissant. Il est puissant. Bana nzambe esalaka nge sengo. Esalaka nga mwete. Tango na okaka nzambe azoloba. Azoloba bana nzambe na fier nyonso. Kosi na libota na nzambe azoloba. Bande ko babolingo to yoka. Bande ko babolingo boyoka nga mwa moke yoka. Alobi Natangi. Alobi moi Éternel, je t'ai appelé pour le salut. Et je te prendrai par la main et je te garderai, là c'est moi,
la mission que j'ai reçue, je te garderai et je t'établirai pour traiter alliance avec le peuple. Alléluia. Pour être la lumière des nations. Ok. Pour ouvrir les yeux des aveugles. Yokatata. Pour faire sortir de prison les captifs. Les prisons, les captifs. Et de leurs cachots. Ceux qui habitent dans les ténèbres. Ceux qui habitent dans les ténèbres. Yoka. Alobi, je suis éternel, point. C'est là mon nom. Et je ne donnerai pas ma gloire à une autre, ni mon honneur aux idoles. Okyo. Banana Zambé, Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Alors, moi, j'étais choisi. Bongonga Zamba Poninga, Abimisinga la ténèbre. Atienge pakolami. Alors mama telema kende bana nanga bakangami na boloko bana nanga bako traîner na molili bana nanga la skeli bango pona sepela na mona bango ndenge bako sepela bafandi na kimia alors telema kende bongo yoko ya oyeko bobi bon dokine wana quel bon dokina na ebisio ke ndoki aleki Zambe soki yo Zabolo konzabo moina yo azana force pe puissance koleka zakomba mais oyanga Nzambe azan Nzambe na nguya amen oyanga Nzambe bande kole Nzambe na le Nzambe de papa Honoré Mbanda son Dieu là ongane toko tatola Nzambe ongane toko tatola il est le véritable il est puissant il est puissant. Bande ko babolingo Zambo alobaki bako nzela moko bako kalanga nzela sambo mais il est vivant. Tata lobi na biso lobi botikela nga banguna la bino ngana ko écraser bango na ko silisa solo na bango. À moi la vengeance et la rétribution. Bande ko babolingo toboyi Nzambe benga Nzamba tindinga. Alobi telema kende ko fungola bango. Ça c'est la parole de Dieu. Ce n'est pas la parole de Maman Grâce. Ce n'est pas la parole de Marie de Jésus. Ni la parole de Docas Victoire. Nzambe n'ingate sabiso makamwani nene puisque to boy koyoka Nzambe to koyoka matato ba dénoncement ya modèle na modèle. Lelo kolela okolela pourquoi? Parce que lingo yoka Nzambe te. Maman Marie de Jésus tu peux prendre le livre d'Éternel. Chapitre 30, verset 19. Tangaka verset moko. Bien-aimé, notre papa, il est simple. Notre papa, démocratie, banda bekuna. Zabolo akosinga mama na bino, 19 ans, natiki Nzambe. Nakenaka Zabolo, missionnaire, na ye, envoyé na ye, pendant 19 ans. Qu'est-ce que vous croyez? Tozo benge lelo Zabolo. Mais il était le fils de Dieu, son fils aîné. Azalaki fils ya Nzambe, moi nane ya liboso. Evange Manu fils aîné de l'Éternel, le diable il était le fils aîné de Dieu. Mais tant que nga kokanana Zakomba frappé et abi tatae likambote nga na vandi na yo yebinga omoninga mon objectif nanga nini nga nazaki nanga pona bana nanga nini nga nalingi pona mokili yo lebi lelo yo mbanzama yo nanga to kokana kasi kende malembe tant Nzamba bine kende malembe bande ko ba bolingo ya ke malembe. Vous croyez que où est-ce qu'il était parti? Où est-ce qu'il était parti? Il est descendu ici. Il est descendu ici dans le monde. Si le monde existe, parce que vous et moi nous existons. Oh, nous sommes na mokili o lelo bato ba convier et que la mina bato na mayele na bato mais bande ko ba bolingo Zakomba mokonzi ya mabele alobini le diable apengi le diable Bible ngate tokoyoka ngala bino nini Bible koloba balobi na biso na katina Apocalypse 12 na kenela ngo bang verset moko. Alors il s'est précipité, verset 9. Il s'est précipité les diables et les serpents, les dragons, Lucifer, papa le bide bon. Ayeko benga bakisi les voleurs, descendus dans le monde pour détruire, pour voler. Alors il est venu pour voler, détruire et tuer.
précipité, descendu dans le monde avec ses anges. Kuna Jean 10, les voleurs. Il ne vient que pour voler, tuer, détruire, égorger. Mais, Balobi Angonin, Balobi, il s'est précipité, descendu dans le monde avec ses anges, les diables, les Lucifer, les dragons. Tata Eko Baksa, notre accusateur numéro 1. Tata Eko Baksa, mes enfants, moi, attention, les mondes sous la puissance du malin. Yé Tata Nzambé a la puissance du malin. Mais moi, j'ai expérimenté pendant 19 ans dans la sorcellerie. Moi, dans la moto, ndako na cela veut dire ndako tokola la kate, bomo inaye. Zakomba simbia blende ye. Présence Nzambé la katine, akotambola nelembo na Nzambé, zabola pousse à la tête. A pousse à la tête, simbote à mon hôtel. À lobby le diable, les dragons, c'est pas notre accusateur numéro 1. À quoi accusa kabiso. Ce qui a kumbio ale, a nyomio, si manaye ko nyomayo, à lobby zakomba tala kalanga ye yo, oya kolobaka, ye la bouche autorisée, tala. Tante koma bongo tango sa depuis a sakani no silisio, a fini o tikali zero, ye wana. Mbango akiko funda bitata yo vandia. Yangona bana na Nzambe to kana Deutéronome 30. Deutéronome 30 lui na biso ni verset kaka moko. Moi si na Nzambe tangela biso mama. Merci maman, la peine qui m'a commis dans mon cause. Deutéronome chapitre 30 verset 19 et le Biboy. J'apprends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. J'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie afin que tu vives, toi et ta postérité. Amen, maman. Ok. Oyoki, j'ai mis devant toi. Mais ah, la kolobela bana nanga po boali nanga ya wanali bosona mokili mobimba. J'ai mis devant vous la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie pour vivre. Ok? Pour vivre toi et ta postérité. Libota na yo mobimba o bandeko babolingo soki yo zui bon moy. Libota na yo ebikyo. Me biso to boyo. Biso to boy Joseph. Ngana lobaka Joseph to longona na bo moto a Joseph. To kamatanini mobeko. Parce que Joseph a même qui vit na kata libotane. Joseph a changé qui mon bondo a libotana ye. Nanzela na Joseph. Libotane e kangola makipe e sikola maki. Cela veut dire bandeko to boy Joseph toke kondima nini, toke kondima mokili na makambo nango. Yango na bana na Nzambe, lelo toko yoka na kati ya iner avec Jésus. Toko yoka na kati ya makomi na, pardon, toko yoka na kati ya minoko na bana na Nzambe, o liloba na Nzambe ko kita, e ko kota bango, tango bako tubela, na kasi boki makambo bako loba. Bande koba bolingo dimi mwano ya yo. O sacrifier mwano ya yo. O kamati pe mwano kena mwana nandako na nganga na ende suki na Nigeria. Babimi si basali makambo yo mwasi aye aki obota mwana. Bande koba bolingo mwana akufi. Pe boke okunda mwana ngoboti kata ye mobimba. Tata na mama bokende butu sentinelle cimetière kamata franga. Toke to sala makambo kuna makambo nini tika na accompagna bino tata okwa accompagna biso pata no yango yo tana poche wana makambo etali oteo yo lia puisque mboka o na Zaire mboka na nzala kanyaka na yo yango na tata tana poche yo tala makambo nango be na miso habite esala pe boni mwana na bino cimetière bokundi moto na bino ngala likambo biso tande pono kengela cimetière ba ko yiba bibembe abatwa wateo. Bandeko babolingo boko yoka na ye sentinelle andima ki bakata mwana oyo inosa basaki okunda balongole mutu bakende nango na ye azana kati ya mombondo wana nako pambola Nzambe pona mwana nanga oyo mwana nanga Eli de Jesus aya lobi mama tango na kino hôpital nako facilité sina mwasi nande ndeko nanga ba longola kazemi ba bomba kabana tango aduse baye kwa ngana ko mona na ko soutenir penga moto na ko luka minganga wana reseller na amo yibio yango nanga pe bana bako ya teo na kanisho anga mombondo ya stérilité e uti pona ko mona Nzamba pambolo Eli de Jesus Nzamba pambola yo
Bandeko babolingo, c'est ça. Yo kanano likamboyo, yo sentinelle babimisi ebembe. Pe bakoka tango kingo, po bapesi yo pata yo tie kuna botalaka. Mwano ya yo. Bandeko babolingo nyonso poni, toka ki tata na lobaki poni, likambo na dinero. Nga mama na bino nebisaka bino, liboso na mokili, pona kanga motako tala ndobo na nga chwa, eloko liboso nini, franga, ya mibale mopende, na pelouse, ya misato, orgueil. J'ai. Mi bali nyonso ya j'ai. Moi je suis. Mangonde na to kanga. Nande koma bolingo. C'est clair. Yamana tata lobi na tie liboso na yo kufa pe bomoy. Yo ponini. Lelo bato ba boy ko pona nzambe. Alobi na ko sacrifier moi sinanga. Toka ki tata wana te bandeko. Na kati ya motuka. Asali accident. Moi si sur place. Abimi sain sauf. Tomona kango. Ngambo mama la bino likambo la salango. Toke ko tia ndobo. Autant de personnes tango bise ko yatango mutu ke ko uta kikwiti e komi wane autant de personnes tomona ngo bande ko babolingo. Soko zana mombondo yeloko wana batia na nzela yo kwei mais ceux qui osana eloko na nzambe bande ko babolingo blender soudé avec Jésus oko kaka balaki na kati ya mutu katukumine. Mais misato babimi c'est sauf avion kwea kikuna mais mon komi bale babimi c'est sauf bande ko babolingo. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Vivant. Tchochen. Bande ko babolingo lelo to boyi o prefero te kabana no sala fétiche po yobi o sepela lelo o sepela lobi. Ozali siro, on sepela lelo, on sepela lobby, bana nanzambe, to préféré to que négocier confier, to que no paya, na babilo kwa pamba protéger yo, okyo paya na babilo ko lobby ke nazwa na ganya libala, nazwa na salaboy, na sabande ko babolingo pasi pe mawa. Moi si nanzambe tokoyoka yo moto okoti na situation fétiche, o sali yango vandi wana ko sepela. Olobi je suis protégé, ma protection na nge salaka. Je suis protégé, libala nanga na sina kangi mobali nanga yo. Nga na sacrifier mwana nanga tinga yo tina boti bana. Na kobota kaka mosusu. Esa la boni ataza mwana moko nga fera se précipiter na zwa franga. Nebi ke moi sina nga kobota. Bana na nzambe to yoka. Bande ko babolingo eza pasi pe mawa. Le mona zaka sui na vandi na kolela. Moto aboy ko pesa confiance dans Nzambe, moto akeko se confier, akeko se confier na protection na ye, na ebite so ki chenete o, na ebite o so ki ekeko e. Na mama na bino na talisa ki bino yanga moko pe boko yo kango na 4 semaines o. Keba salela kinge eloko. Ekeko na tambola na 4 nanga, so na komi na biro na ngale na ki burgomestre na kamata na chango. Na ndako na ngala zana ngo na chambre, so ki motaye, ande ko babolingo tango kaka ko sonner. Na kamati ekeko na ngana tiango na kotuna aye koluka nini yepe kolete tikanga na pe mateboe ayeli nini o soka ayeli likambo eza valable na bibo koti sayo moto ko yako talanga mengana sina ebi likambo akoyela okomona batie audience batomi satomine le na burgomestre tango ko yabo na bimise ekeko na ngana bibongo ebilonda ayeli nini abilonda yepo na bote yete bongo sikoyo papa Mathieu ayeli ni papa Mathieu bande ko babolingo na sina yebi makambo ba yeli o ona kolingo yambende na yambie po na sebe kili kambo na ye na vandinga na bibo kilo eza mokili na zabolo bande ko nanga omudi likambo lelo bandeko likambo lelo oye bombi biso muta préfère que na Nigeria akende Benin muta préfère que no epai wa ba pese loko opesa nga kisiponga nga la garde libala nga malamu bana nzambe na kopesa bino témoignage muke ya mokuse tozo kota la mama likambo lobi tango na kopesa moi exhortation oyo image wana ya mwana mwasi wana yelingai mais toyo kabiso ba etokei kopesa confiance na biloko bizangi pema biloko bininga na kate apesu eloko kokufa ya lokuta yo kangami na ngolobi chochen ngainde toyoka. Moi, si dans un besoin la biso Habakkuk chapitre 2, maman. Habakkuk chapitre 2, verset 18 à 20.
Landa malamu ndeko nango yoka mensonge nga mama na bino soki na lobi ke na dénonçaka mensonge na koloba bino ke le diable aza impressionniste mensongère to yoka bino ba eboche likia na bonganga ponga succès nanga kala mona za ezaki ndekuna bo yoka est-ce que ça livre vrai succès et ça livre vrai eloko to yoka Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Notre rédempteur vivant. Oui, maman. Obi Habakkuk chapitre 2. Verset 18 à 20, maman. Verset 18 à 20. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Makomi Obi boy. À quoi sert une image taillée pour qu'un ouvrier la taille? Okoyoka. Oui, maman, zela mokena limbola bande kwa Kishasa. Bakolo balanga babi mama soba tanga Bible limbola bisoma mokena lingala. Bande ko babo lingo yoka nenge mosi na Nzambe atangi mama tanga. Babi boy maman, à quoi sert une image taillée pour qu'un ouvrier la taille? Okoyoka. Bande ko babo lingo balobi litomba nini na kokamata mwa nzete babongisi yango bachango soki pe boni nzete komi moto bapesi nzete wana kombo nango bapesi yango méthode nango yo kamati elikia oke okamata opesi elikia lokola nga mama na bino na otebisa bino loko na kotambola nango te o basalela kinga na Kébé bande ko babolingo Kébé ils sont disant les grands marabouts sénégalais oya kotisa maraboutage na Élysée ozalaki komona tata ya sera Arafat na kati avion soki ka ba panzi avion lero wana na komi président Palestine te lero wana zali kaka leader soki ba panzi avion bakendo kute na kati ya forêt na ngunda misapika mibale équipage na ba pilote na batonyo so wa putulu ya kobimaka ka boye nini ekeko nini moto asali eloko wana tata lobi okyo ande ko babolingo toko kene malembe eloko nini eliki ko notiane eloko ezangi bomo po bataye babongisa ngo batie babi joie moi bracelet balbi ekolobe ko ningisa toyoka on y va maman. Merci maman. À quoi sert une image en fonte et qui enseigne le mensonge? Pour que l'ouvrier qui l'a faite place en elle sa confiance. Tandis qu'il fabrique des idoles muettes. Ok. Eloko nino yeko sala yo kende ko pesa confiance sinon de kone keko. Eloko basali yango na moto. Akamata sali a dessiner a jouer tie telemi. Eloko ningana te. Eloko ezangi bomo ezangi. Bandeko yoko kende ko tia. Elikia non eloko kufa ezanga ponandini. Eko memo wapi eko rendre au service nini. Eloko wane keko. A déterminer bien ekeko. Yo ke yo pesi confiance au kiti. O pesi yango confiance au kwa dorango kotosa yango ekeko. Ok maman. Malheur à celui qui dit au bois, lève-toi. Mawa. Mawa na motoyo. Akolobana libanga. Akolobana nzete. Akolobana keko. Wana ndinga mama bilona kobakisa. Mawana moto ya kokenenelo kwe bube keko. Akamatalo balango telemae. Salaboye. Olobinine. Na kokende kuneske liwe kozilangate kozilangate. Na kende to na kende te. Okyo. Moi si nazambe nazo selo maluba. Merci maman. À une pierre muette, réveille-toi. Donnera-t-elle instruction? Okay. Voici, elle est garnie d'or et d'argent, mais il n'y a point en elle un esprit qui l'anime. Okyo, okamati libanga nzete, okamati olo, na médaille, na bracelet, na yebite na mwa chanete na lokolo, okolo bano lobi telemae, la kisanga boy kende boy, to sala bonyo, e pa iwapi, e lopo e kufe banda buba, e vande ningana te poche likia, waya, e loko teo, zero. E na pe mate e boujate, e ko saraka yo e loko te po e loko na lokuta. Chochen.
Amen. Verset 20, le Bible, maman, l'Éternel est dans son saint temple, que toute la terre fasse silence devant lui. Amen, maman. Ok, pa esuki. Alobi mokonzi na bakonzi. Hoya kela kilola pe mokili. Oya zana nkembo ana liloba. Oya vandi na kiti na bokonzi na yako zila yo. Zambe oya solo. Bande ko babolingo bobele ye. Yenda koloba na yo. Naza songanzila. Kende na gauche. Pokuna. Likame yali. Soko kengulungulu yoke ukweyi. Bongo eloko ekufa. Ekolobelo nini. Amen. Bana na nzambe eloko ekufa efande zangi pe meninga na te sale eloko basali na mokeli zambe bato baboyi kotosa mokeli bato bakei kotosa biloko mokeli akeli. Bande ko babolingo bato baboyi kotosa mokeli bato bakei liboso kogumba mela biloko mokeli akeli nde biso yo bakalangao. Kalanga mwana Zaire, moninga sali mwa aventure ne bomonio. Tala moninga sali mwa aventure na kati mwa danse na ye. Na mona kapeta sa ne ebite so balakisa ngona television pa na kataka danse. Bande ko bolingo bokoka, moninga kembi bomoni ndenga ko bibotala ka epai wapi bandeko. Bino boyebi combien bakufa bakota la mabele kaka pona kalanga mwana zai etumba mamo aye na biloko loko yake kokote pa ya ndoke akyo kote pa ya ndoke ebi mwana mwasi po bazalaki animatrice provinciale animatrice principale provinciale mwana mwasi kitoko na regretaka kaka tokyo talebo topesi mokongo na 23h ake tala mwasi kitoko. Tala mwasi kitoko bakalango bayeka bebo nzembango ka moko biso to yakala mbula na mbula to bina to yemba biso nzemone malonga te kaka ye yo na courage kalanga nango yo yebi système ya kalanga yo yebi mwana mwasa kepa mwando kimoko abi yakana kato poile yakana kato manzaka yaka akamati akati kingwa soso makila ntoto mobimba bili ya soso oko mona motako lia soso na masala soso botakene ko tike ekoloba eko bimisa sekela ekolanga bibande ko mona mwasa kitoko akende bebo panine akebaye bangu baye kolanda mama to ebisayo ngande mutuna kende ine akolenga yo kende kide pa wapi tala to kende ke pa tata to kende ke pa tata usumani asaraki ni tata usumani mama tala likamu tata usumani asaraki pe tata usumani kati yesoso makila na ntoto babiloko kili tata usumani lobi uyaki pamba te kamata ma akamati lisusu abeti ma boko yoka banganga wana aye bateke o mosa libala ya tuna kate atalo kaka gete wa lobi mama na sasali makamano so mepona salo lisusu bien kamata ma boko yoka bande ko babolingo pasi pe mawa moto akeneki kuna pona kendo luka to succès akomo bima na mimbondo please mais écoutez-moi bien aimé mwana mwasi moko na ko ebisa bino ye bande ko babolingo oh nzambe na kotanga mobali neme ye na kotanga kombonete po mobali na zaki grand prêtre o bayebaki ye trop bien na kotanga kombo na yeba ndeko babolingo Benoît Kai camarade intime ya mwana nanga Kofi Olomide ayebanaki na nango musicien na nango ayemba Benoît te aki na mwasi na ye na ndako na bala ne misato bala ne nyonso 3 basi mbongo na ye makamu na ye na ndenge na ye aye ko luka mwana mwasi moko mwana mwasi wana ko fréquentenga mwasi kitoko aza osala na Sozacom ayo sala na Sozacom na tango lukusa mwengula na otanga komo na ite parce que azana bomo ayo na ko ba bino témoignage je lui ai demandé nabi est-ce que je peux alobi maman ngana za na kata Facebook na ko lando mama grâce et attends musu tango lo makamana na bato ba yebi ote na bité so ba kamata ndeni mais tu peux parler de ça mais kotanga ngate Benoît okoki otangi pour pesa leso na bato ebele
Benoît azalaki na mwasi ne bien-aimé Benoît Kai famille Kai azaki na basi mwasi na ye azalaki bien makamno surtout bien bandeko babo aye ko linga mwana mwasi wana ko sala na Sozacom mwana mwasi wana azaki expert ya makambo ya diamant tout ça là aki bien tango aye ko linga Benoît aye ko lula Benoît na ndemo sakate Benoît pe ko linga ye mais tango Benoît ko linga Benoît alaki na respect na mwasi na ye Benoît bisa kala bi ke soko lingi to ko kina soko vendre o sakate déjà na mobile no achayo deuxième bureau mobali no wana pe aza ministre mais lokolo zo banga mbanda zo menacer yo trop ba problème ebele au signer ngana za ngana problème te mais sila na bien na mobali no comme ça aye ko sila na bien na mobali na ye moi mo sala keneki ti ko mona mokonzi mboka abisi mokonzi mboka bi papa ngana boyi na makambo mbanda nanga kuna moyete na kasho ko ka ba makambo baskanal ndenga ko sala la préféré na vanda calme yebisa moto na yo atikanga calme ba yebisi ministre wana atikanga mo so na calme une belle fille belle femme bana na nzambe mwana mo so tango Benoît ya kolinga ya longoli epa azalaki na ville ako vanda na bâtiment ya Sozacom wana ki na appartement kuna azaki très bien ba ko fute bien le wana Sozacom e ko futa mobala ya kolongole wana mobala ki ko tena na ma campagne la place commerciale ndaku makamunyo surtout asombeli jeep bande ko ba bolingo mwana mwasi oyo eko bananga lobi mère ngandenge ngana ale ako ngana ko zwa Benoît problème nangeza Benoît koko nako kabula Benoît na mobali na mwasi mosute kabi mama yo kabwana okabola Benoît na mwasi mosusu te yo kuti Benoît na mwasi na ye alobi mama mwasi wana fa kendenga na ngonzama likambo nini mama malembe Benoît lingi yo Benoît moniki yo longwe kuna pa ministre yo ye awa yangwana mama vanda calme komi tungisa te talalobi mama ngaite mwana mobala kasi mwana mwasa kasi bakumbi tokena sukisa kuna na sibiti mwana mwasa ki ako bombe na ngelo te tango ya lobi ya nanga na ko bombe lote moi je vais me sacrifier kaka pona zwa Benoît azala yanga balobi nanga suki na tosi condition wana na zwi Benoît kabi condition ni yebisanga olingo boma mama na yo te olingo boma nini kasi yo pe na no boti te Benoît pe wana ko ba no bota soko bote mona ko mwasi kitoko ko moza pe pembe lokola métis bande ko ba bolingo abili kamote so bote linga mo abi bota na ko na poso bote langa ka mwana mo so na ki na 33 ans na bota kite ako bisanga kabi nazana problème ya na problème ya nga abite problème izate nzamba ko sumbaka okobota bana na nzambe bola nga malamu tangu nga na tuniye likamango balobi o sacrifice nini alobi balobi na pesa lobelo nanga ya droite banda awa bande ko lokolo nyonso mwana mwasi apesa o po gagner mobali banda kende ale ya gabi mama yo kamata lobelo pesa bongo tango yo ko pesa lobelo yo ko tika la boîte lo kolomo kote mama o bando bongo mobile ngwa ko lingoka abi balobi nga bongo be clésine nga balobi atana comme boîte a ko tika nga jamais donc on a kutu soki na pie lobelo cela veut dire si la zwinga gabi mama bande ko babolingo bonko kalikambo yo akepa féticheur apia lokolo atenga mao atako tambola na ye tenga problème te bonko kalikambo bana na nzambe o Benoît moto tout ayebi na matanga moko ya moto ya kufi ningisa mokili lokola kufa ya Benoît te boyebi bien natanga komba mwasi wana te mais bato ba yebi histoire ba yebi mwasi ya Benoît ya na kofinga te mama pardon mingi limbi sanga na ko bandeli kamonenge zanga bitenga yete mais na lobi botala na bino moko moto tikali bo pe mobala lingwa bikuna balobi ba ko lingo somo ya ngwana bana na nzambe yo kene ko sala ma pekolobi etumbae ba ke ko zwelanga mbanda tina te tenga or que sekere ali yodo komone tenga me mobali wana yako mona na tenga somo bande ko babolingo bande ko boyo ka zabolo ndenge ko sala makambo bana na nzambe
mwana mwasi oyo aboyo tosanga nebisenga bi mame mama mama mokileza molaye toyebi te mama yo moto yo kokendo salela tenga tenga akolingo na tenga tenga bongo sikoyo mama bongo alobi balobi nanga koboya kanga teo kabili kambote yaya kende yo lokola yo tosi moto wana oye koluka franga yo kendo pese likambote akamati franga kei bandeko babolingo akamati lobelo ya droite apesi mwana mwasi aye 12 jours après lokole mobala kolenga bebo akumbe na Afrique du Sud mabe aya na États-Unis mabe aya lokolo bandeko babolingo boko kalikambo lokole mengana lia na ebakina kabili kamba lokolo ya kuna teo nzoka ndetanga kolela lokolo passe yakoka lokolo passe te po lokolo set kala kuna aventure lokole comme okonda bandeko babolingo lokole comme okonda lokole comme oyinda lokole comme okonda lokole bandeko babolingo na kati ya lokolo kokonda ko mobali amuro wapi lovo yo wapi akolela lokola mwana moke franga nini mwana mobali wana bimisite tindenge lokolo eko kamalamu mwana mwasi akomi tenga bandeko babolingo ifo mona bandeko babolingo mokolo moko na kati ya boîte d'aliments ngana vandi boye na moni Benoît azokota na tenga bandeko babolingo somo na piste totali bandeko babolingo mwa moke ya mokolo toyoka o Benoît koboya mwasi na ye po na tenga mama nanga limbisanga na kopesa exemple moto tenga bandeko nanga nyonso to ya bilema nazolo bande likambo ndenge ezali po nazote malamu na expliquer likambo ndenge ezali po mutu azalaki mobimba soki eza asalaki accident me akamati lobelo botala nano ndenge zabolo akosala makambo na mokili bana na nga lobelo moto azwi lobelo aka préféré atengama bandeko babolingo po aganye moto aganye libala anyokola moninga na longba kene na bana Benoît bengana mwasi na ye abina kosombelo ndako akasombele ndako na ipende na bana na ye abi bosana soko lingo kopesa na bana nanga mwasi nanga nalengi Benoît mwasi oyo wana Benoît okotika bandeko sobo tali mwasi ya Benoît me botali mokongo botali mwasi ndenga nyoloka botali mwasi bobi etumbaye Benoît ekotikala na tenga akomo Lucas bana Luka boye kende boye mama nangai pardon mingi mama soki na oloba tenga ezali de référence okolimbisanga nazo injurie ote pardon mingi mama okolimbisanga jusqu'aujourd'hui ndeko na biso aza bongo le colonel jusqu'aujourd'hui ekenda bana na nzambe boyoka nga ndenge zabola konyokola mokili mwana mwasi aganyaki libala ah oui aganyaki libala tango mwasi na yako loba tango mwasi ya mobali na loba la mobali na bi chéri okoko tala tata mutango mutozue ka mikolo papa komo yolo bitumba mutakomi na beki mutakomi tata alobi likambo nini o mama yo kolanda lokolo wana teo nakasi boyebi réponse à mibale alobi mama mbile yana ngo mabe o mbila na ndimi ya mabe mbila lokolo ya mabe me mosaka o bandeko babolingo mosaka bandeko babolingo boyoka c'est parti moi sali boswa keyo na bana na yeo abina koboko la bana nga bayeko kamata bana baye na bana na États-Unis moi sona na États-Unis avant de alongwa lingi suku na teto vanda na bana nga na Afrique du Sud asominda ko moi saki na bana na Afrique du Sud Benoît atikali bandeko babolingo 7 ans après Benoît kufa problème est na rati bandeko nanga bino bobenga ngo rati yana komo mokola babenga ma Marie de Jésus rati ande ora rati babenga sunino eloko na bololo babenga ngoni mama pancréas voilà pancréas aye ko so problème na pancréas bandeko babolingo pancréas zui problème kokondaka moto akeyo boko kali kamboyo. Ah oui, mwana mwasi azwa ki franga mwana mwasi azwa ki tu le kolono ya teka kepesa ki franga ganya ki mobali bembula zomi teo Benoît yeko kene mwana mwasi atikali na mwa franga atikali na boy bandeko babolingo lumbe kokwe ni mwana moko abotaki na Benoît zate
bande ko ba bolingo lumbe mwana mwasa ko mola bi tumba kamesana nanga bondumba teo mobala linga kinga benwa mobala ni shuza ko bande ko tile lolo kwa na koloba bino boye mwana mwasho muto alinga ye lisusu na tenga ezateo atika le bende ngona suka mobala ye onine sone mo mobali mo olinge basali mbula misato alinga kakutu te batambola nzela mo mobala ngabi mama o nanga no libalo be na sambele boko kalikamboyo na sambele boso mona mobali bosu kakane be na sambele soki boko bima ya kuna liboso alinga tabamono te bande ko babolingo yo elima oyo nini wana pe yo vande bi mobile akoboya ko la kisayo soki bako tune mama bako tune tata wana mwasino etumba mwasi nange pa iwapi na lobilo likambo wana mwasi nanga wana inde ndeko nanga boko yoka bande ko babolingo mwana mwasa komi malheureuse pas iwapi mais gloire au Seigneur aujourd'hui elle prie ce qui le kamati yesu akota kati na yesu azala mobali na a remplacer vine na nzambe na kaseza malamu na tunyenga na bimwa bana ndakono wana ya monene wana ipene o mobali wana modani tata mo wala kina biso mondele mo wali bane wana kofutela B-blocks batonyo so baebi ba B-blocks na Kinshasa boya ba pantalon wana ya bako benga ba pantalon bande ko kiminga kombo na ngwao to lata ngo biso so pa mtu bako futela ndako wana tekama na balibane basoma wana batalal ba trafika mo ya piscine bako benga biro na bango la piscine bande ko babolingo lelo ne lokoteo mobali wana kendao frange silao banda kona babiju na banito yebiteo bandeko lokolo etikalo bendengo wana bomoni lokuta zabolo bana na nzambe bomoni lokuta na zabolo tala zabolo ndenge akokosa batwe bandeko motakeko kamata biloko bikufinga iteo toyoki yango mwasi na nzambe atangeli biso Marie de Jésus lelo eza introduction tozo kota lobi na bozindo ngamo mama na bino na pe bino ba témoignage ya bangango ngana kotaki na lingi na kati na semaine oyo to comprendre bana na nzambe po to ko simba mitu to ko banzambe to ko suka wapio vi oyo na sali ninyo na lelo kwa nanyo nyongo ya nanyo boko kanike bato bakio sala bonganga akende kyo mona nganga te me ya koti na système abonganga na kati ya ignorance tokoyoka bandeko babolingo ndenge to signer ba contrat to koti na bonganga to koti na ba laboratoire na ba système démoniaque sans le savoir bato baboyi nzakomba bato balobi non boko mwana mwasi oyo Benoît kenda mwana mwasi abotate mais botala lelo bana ya Benoît oya botaki na mwasi liboso bango wana Benoît kufa tata ya Benoît azali Mama bota Benoît azali famille a Benoît bazali maman akeneki na balane Yesu merci Yesu merci Jésus de Nazareth merci ande ko babolingo bosi bomona mutu na mibu tukumitano na motoba azwa mobali pe mobali ekondima bana wana lingi bango koleka même tata na bango mobali wana ekopesa mwasi wana sengo ya somo ye moko mwana mwasi alobi nzambe na ngai nabotela mwana mobali ata mwana moko akamati bisato na moko babotelaki ye lelo na koloba bino bandeko babolingo famille wana ya Benoît bano oyo nzamba pamboli bango na mwasi oyo mama na nganga la lobela ko na bi mama soki lelo mobali ke ya kimio likola mami wata moto akoteka lobelo ganya ye tika ya kende yo talande bana wana nde avenir noe bana wana nde bako pambolo bana wana nde bako sungo bako salisa yo moto nyo sayibi lisolo ya Benoît moto nyo soto ayebi lisolo ya Benoît azala ko benge l'homme fort ya kisoka telemi akite sika bato bazali somo Benoît mobali kitoko akitala mbinga telemi bo mais soki na talisi bino mwaso ya botola ki Benoît abebi saki faya Benoît mawa nebite so akoko mama na fingi yote osekela mona kolobande na ndenga tai asuka Benoît peut-être tala mwasi ya Benoît mo Congo tala mwasi bandeko babolingo likolo ya lobelo moto akoteka lobelo asala système asala histoire mais histoire memaki wapi bato bako salaka vraie histoire oya za blendé soudé avec Jésus lelo bako seko balobi ine côté liputa moko oyine côté o makolona babisi na ba metro yeoyo banda ya ba poto ebeboye mais soki ozana Yesu
oza blende soudé yonde moto na malonga mama. Amen. Zamba pambola yo Marie de Jésus. Amen. Yonde moto zana bande ko babolingo tika ba chola yo, tika ba finga yo, vanda bako talo babita yuma o bolole ya karabe wo banda ya mbula na mbula akolo bakaka ye bako seko parce que yo boy system. Nana lobi ke yo kotika la ka mobimano vino kaka ndengo za wana. Les grands secrets bande ko babolingo ya yo ko se confier na Zakomba parce que tango motoza na Zakomba bande ko babolingo yo vandi lumière kote mukolo Zakomba gangi alobi kalanga kamata na zo peso siko na tango yo vandi Zakomba ya tala lobi manu omoni pasi mingi papa po akina ignorance lelo yebinga manu nanga lelo nganzambe la telemi kamata mokile nani akoya ko telemero réclamer bien mo utie pa ya nzamba pesi yo na kati ya bosolo lumière nzambe za na kati na yo tikala ko bango lelo soko za na lumière nzambe apamboli yo zabola ko telema po détruire ayiba bebisa tango yo ko belela Zakomba Zakomba ko kitambanga ko ya stop awate o salaire awate oyo onyokola ki kala oyo omonisa ki pasi kala mais lelo ya sa zongela ga mwana nanga asa zongela ga aza susu enfant prodige oyo nyokola kiteu akoye bisaka lobi hoyo ngana koye bisayote yo sakana na ete Yvonne oyanga azongi na makolo nanga andimi humiliation andimi ba ridiculiser ba seka ba batala mombondo a mwasi pona gloire nanga lelo nga na pesi ye po ya vana ki na makolo nanga yo moyibi yo yako boto lelo yako tia trouble bande ko babolingo soki lelo chola mi pona nzambe soki lelo bwaka mi pona nzambe soki lelo ridiculiser mi pona nzambe bako finga ko bakamataka image kala bapakola kayo me yo yebo zala makolo nzambe na bo solo tikala ko ebete tango nzamba ko kitisa bombe na ye ya mapamboli zabola ko réclamer angote. Amen. Mama kamatela biso mokanda na Michée 7. Michée 7 verset 7 à 10. Pour na beti 7 mingi na likambo yo toyo kayango. Moto aza blindé. Bonne relation avec Dieu. Zamba pamboli ye apesi libala, apesi richesse, apesi ba supermarché ba avion total. Ceux qui a kozwa kokoso, ceux qui zabolo ko ko déclarer. Bongo ceux qui zabolo ye o menacé ye o sala ceux qui boni boni toyo ka réponse en Zambé. O ya za na Zambé ba eba malmené yo tango yo beleli Zambé toyoka. Merci maman. Nathalie Makoumi na Nzambe mokanda na Michée ba na Nzambe chapitre 7. Tout ça verset 7 à 10. Makoumi le Bible totangi na Kongo na Yesu. Amen. Pour moi, je regarderai vers l'Éternel. Ponanga ina kotalela nanga kaka Nzambe. Nga ponanga Michel obi ponanga miso nanga na kotalela ka Nzambe. Amen. Je mettrai mon espérance dans le Dieu de mon salut. Ngana kopese likia nanga nyoso bomo inanga nyoso no nanga nyoso bepa ina yenza komba. Mon Dieu m'exaucera. Nzambe nanga koyokela nga pe akoyanola. Amen. Ne te réjouis pas à mon sujet, mon ennemi. Alobi yokae, ennemi nanga ilelo na komona pasi. Nga yo sepela yo sepela na mombondo nanga pasi yo moment difficile nga na koleka nga ya le yo sepela likambote. Car si je suis tombé, je me relèverai. Si je suis assise dans le ténèbre, l'Éternel sera ma lumière. Okoka. Alobi soki nga Michée na kokweya. Zakomba nanga le roi akotele misanga. Soki nga na kovanda na kati na molili. Zakomba nangai. Zakomba na molili ya pasi souffrance misère. Zakomba nangai. Akoya kopelisa mwinde kopelaka. Butu eko ingera kame tongwe kotalanaka. Amen. Je supporterai la colère de l'Éternel puisque j'ai péché contre lui. Jusqu'à ce qu'il défende ma cause et me fasse droit. Oyokio, alobi ngai na kondima pasi oyo. Be prevo na koleka souffrance o frappe oyo. Nga na kondima yango parce que nga na laki. Lelo.
foti na ngai moko yango na ngai na makolo na tatao udi muteleja na le wani meme Jacqueline wa Yesu matue bozo landanga bana nanga boko yoka mutombo timota wa Yesu mana nanga na kasi boko landanga Jean René alobi na baby saki nyonso lelo nga na koleka na kofuta paso nyonso parce que ngai menga na bela makolo tatao na vandi na kolela na kiti papa nanga zanzambe akotombola ngai akokangola ngai akosikola ngai na kotatola kamonene nai. Alléluia. Amen. Il me conduira à la lumière et je contemplerai sa justice. Moi, mon ennemi le verra et sera couverte de honte. Et, ngai tata ko telemisanga, tata ko bikisanga, akolongona na pasi na minyoko na molili, akokene nanga na muinda na polene sengo. Banguna nanga nyoso bazelaki balobi esili gaer zero. Tokotala ndenga ko sans sortir landanga be Manu. Emmanuel alobi boyo nyoso bako chola ko finganga butura moi bako mona onzambe nanga ko salelanga. Amen. Bako mona onzambe nanga ko salelanga ngayo yo ngai kongolo kabongo zambe akomona gode franwani me zambe alobi akosala benguna na yo bako mona be bako kitisa moto na se bako yoka soni bako pusa la bako yako tuna yo. Lobelanga Jacqueline wa Yesu, Lobelanga Dorcas Victoire, quel est votre secret? Quel est ton secret? Quel est ton secret? Bandeko babolingo nzamba ko yako tuna yo alobi jetu. Quel est ton secret? Ako yako tuna yo alobi yebisanga nanu Claude. Yebisanga nanu Claude Hortense ako pusa na ko yako tuna. Ako tuna bininele yebisanga inano. Quel est ton secret maman Jacqueline ngane États-Unis ako yokanga mama bana. Nza komba kwa yako tuno alobi Jacqueline. Binemino ba yako tuno quel est ton secret? De quel est ton secret? Bakoya balobi Marie de Nazareth. Bakoya balobi Papa Mabize. Quel est votre secret? Bananga boko landanga. Ivonu wa Yesu. Nzamba koya. Akosala. Bakoya ko tuno balobi. Yebisana lobiso Yvonne. Quel est ton secret? Quel est ton secret? Yoko balobi Jésus-Christ de Nazareth Seigneur. Akoya kotuna bama pasa nanga boko landanga shako boko landanga bilomi bale balanga kuna ena bakoko nanga nzambe akopusana akotuna lobi dis-moi quel est votre secret? Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Il est Seigneur. Mingi akolobeza te bananga ezo salanga sengo esengo na motema ponga na ibike le diable c'est un grand menteur. Maman. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Il est Seigneur. Amen. Maman nanga tanga ngoma lembe livre asuka wano yokana ki bien te ekrachaki. Alléluia. Merci. Merci maman. Ma combien le biboye. Tobandi verset 10 c'est le bi. Mon ennemi le verra et sera couverte de honte. Elle qui me disait où est l'Éternel ton Dieu? Mes yeux se réjouiront à sa vie, alors elle sera foulée aux pieds comme la honte des rues. Bana Nzambe monguna na yo alaki kotuna yo alobitala bololo na Bible butuna moi kwenda vutuka kwenda wapi Nzambe na ye wapi Nzambe na yango wapi ye bandeko babolingo Bible lobi bakoya kotuna yo balobi Nzambe o likambo nini oyo likambo nino tata lobi bakoya na makolo na yo kokwea na makolo na yo bakokita ndenge libota ya Joseph elanda ke tine Egypte pa bateka kia kendo beba avec Dieu. Alléluia. Nzambe lobi avec Dieu bakoya kotuna yo wapinza rakakakakakaka korabashika baba. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. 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 Il est Seigneur. Il est Seigneur. Il est Seigneur. Merci Père. Merci Père. Alléluia. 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 Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia.
Notre rédempteur est vivant. Il est Seigneur. Il est Seigneur. Azanzambe. Merci Père. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Adonai. Ozanzambe. Ozanzambe. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Merci Papa. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Manana Nzambe. Nzambe alobi komi tungi sate. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Notre rédempteur vivant. Saint-Esprit de Dieu, je bénis ta présence, Saint-Esprit. L'Esprit de l'Éternel, l'Esprit de vérité. Saint-Esprit, Saint-Esprit, Saint-Esprit. Alléluia, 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 Azanzabé, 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 notre rédempteur vivant, notre rédempteur vivant, Nekolanga Plasio Zali, Swalo Bankonayo, Simbala Motema, Kendela Mabolonga Lobelanzambe Langali Kambo, Alléluia, Alléluia, Jésus-Christ Seigneur, Jésus-Christ Seigneur, Kendela Mabolonga Lobelanzambe Langali Kambo. Jésus-Christ Seigneur, Alléluia, Alléluia, notre Seigneur est vivant, notre Seigneur est vivant, Ndekolanga yomutozo lela, yomutozali humilié, yomutubazo chola, chalo bokono na motema, zambalinga console yo, Alléluia, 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 Jésus-Christ Seigneur, Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur est vivant, l'homme caché puissant, chalo bokono na motema, Chamolo na motema na lobela nzambe na ngali kambo. Chalobo na motema. Jésus-Christ Seigneur. Zambe rozali awa. Akiti libosora yo. Zambe akiti libosora yo. Zambe azara posa kangola yo. Ochola mimingi. Ofinga mimingi. Zambe linga visite yo. Ton rédempteur a besoin de toi. Il veut faire quelque chose ce soir. Il veut faire quelque chose ce soir. Zambe linga salali kambo. Zambe linga salali kambo. Zambe linga salali kambo. Simba motema, Nzambe, au nom tout puissant de Jésus, au nom tu penses à Kosanza, alléluia, alléluia, Yesu akiti, Yesu akiti, Yesu akiti, azo bimiso na kata boloko, azo bimiso na kata boloko, ayeko bimiso na kata boloko, Yesu abandiko kata ba chaîne, que les chaînes tombent, pas au nom de Jésus, que les chaînes tombent, bima na kata prison, bima la kata prison, bima na kombo na Yesu Christ bima, Jésus-Christ est venu, bima la kata prison, bima la kata limitation, bima la kata prison, manipulation nyonso zabola salaki bima, bima, bima la kata prison, que les chaînes tombent, pas au nom de Jésus, la chaîne nyonso ba kangi yo égarément, pas au nom de Jésus, bima na kombo na Yesu, Yesu a quitté l'io bima, Yesu a eko bimi sa na prison, bima, bima lelo so bima lobi lobite lelo, bima na kata prison, bima na kata esclavagisme, ko bima yo bokote, bima na mobali na yo, bima na mwasi na yo, bima na bana na yo, bima na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, allez sors de prison, bima na kata manipulation no se zabolo, bima na kata balien, bima na kata balwa, allez bima, bima na kombo na Yesu Christo, bima, lelo so bima, ozo bima la kata serke, ozo bima la kata serke lelo, bima, tu ne mourrais pas, bima la séjour de mort, bima la séjour de mort, bima la séjour de mort, bima, oh Jésus, bima la séjour de mort, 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 bima la zo bouka ba kata ferte. Bakocha na katafat mon côté. Bakocha na cimetière te. Okokota te. Okota na kata cercueil te. Pa na buki ba cercueil. Na buki. Allez bima na garema. Bima na kata loi établir famille na yo. Bima l'origine. Bima la origine. Na racine pourrie. Bima ozali lisusu na kata loi wana te. Bima le onzel. Léo. Jésus-Christ est comme bimisa yo. Bima la kata loi établi, a tu mis à part. Bima la kata loi établi, a tu mis à part. Na kombo na Yesu Christo,
ba maladie wana oh diabète a famille na biso pas question Léo njo Léo diabète wana yango te diabète a famille na yo yo te bima na bibiso na kati ya diabète a famille oh maladie héréditaire bima na to mise à part bima na to mise à part rache mwana na yo na maboko ya banguna rache mwana na yo na maboko ya banguna rache bana na yo rache nazo rache bana na maboko ya banguna soki yo zongola kama black ngana ye nazo rache bana na yo na kombo na Yesu Kristo na rache bango na bisi bango na sema mise pa na rache bango na sema bango mise pa na rache bango bibisa mobali na yo bibisa mobali na kati ya origine bibisa mobali na kati ya malédiction famille na bango bibisa Osara doit, Zambalo qui vous vendrait une chair. Une même chair, bimisa. Bimisa, bima, na comme l'escus, bima. Bima, na comme l'escus. Beta libumu nyoso yo liana butu balesa yo. Okoma konfuta nyongoti lelo. Beta libumu, doba bima. Na bebe simisala nyoso mabe. Bile nyoso mabe balesanga. Na kombo na Yesu Kristo. E bebi sama. Elimwa. Na kombo na Yesu Kristo. Kata alliance. Alliance nyoso ba mari de nuit. Ya ba femme de nuit ma bala nyoso yo yebite. Piko lango na kombo na Yesu Kristo. Bima na boy ma bala nyoso abuto. Na kombo na Yesu. Bima alliance nyoso abuto. Na boy ma bala nocturne. Na kombo na Yesu. Bima au nom de Jésus. Tinda moto. Moto ke no zikisa. Oyo nyoso yo boy. Moto etumba. Okota ki mabalo eba kite. Osina ki ba contrôle eba kite. Léo Lelo mokola nzambe lelo. Yala biba na ngabo moni pas trop. Allez, au nom tout puissant de Jésus. Au nom tout puissant de Jésus qui s'arrête. Alléluia. Bien-aimé Congolais Yokanga. Tu as raté opportunité. Jésus yeyo liboso na yo. Talisa Yesu pays na yo. Talisa Yesu RDC. Lelo yonanga. Tozo kendo piko la RDC. Obazu en otage. Tokufa tosila. Mboka na biso tekama. Yesu yeyo atelemi. Leonjo. Yesu ka yebo to profiter. Alors baka ngala kola moyibi. Bien-aimé Yesu atelemi wana. Azali boso na yo. Allez, appelle autorité. Alors yeyo. Allez, pikola mboko na yo. Na maboko occupation. Pikola mboko na yo. Baby sa système nyoso démoniaque. Bandana tangwa kasavubu. Tina tangwa moto babengi kalambe. Nyoso salama ki a trésor mboko na yo. Baby sangona kombo na Yesu. Bandana tangwa kasavubu. Tilelo. Baby sangona kombo na Yesu. Na keko baby sa. Système nyoso koteka mboka nanga. Système nyoso koteka mboka nanga. Na ko baby sa mboka nanga. Na système ténébré. Na trahison la haute. Mboka nanga tata mto pesa kinga. Okiti Yesu. Na yonanga. To piko la mboka nanga. Na baby sa mboka nanga la carte occupation. Na baby sa mboka nanga la carte occupation. Au nom tout puissant de Jésus. Na botoli. Mboka nanga la carte occupation na maboka banguna. Bien-aimé. Okotika Yesu akelete. Lobela Yesu. Ba dongolo miso nyoso. Obako boma biso. Na ba kolabo. Na bango. Kamata. Yesu yeyo. Tobenga Yesu tolobe aza flamme de feu. Tobenga Yesu flamme de feu. Kamata Yesu lelo. Tindika Yesu. Bwaka moto. Etumba ba okipa. Etumba ba zabolo. Ba dongolo miso bako nyoka biso bako boma biso. Boyo ba konzim boka la biso ba ngio sedete. Na ba kolabo ba so pesa bango faveur. Moto de feu. Moto etumba. Boma bango panza bango. Le feu. Na zui moto. Na kwansi moto na kabo kipa. Nyoso. Na boka na RDC. Moto nde yo Yesu. Flamme de feu nde yo Yesu. Moto. Kite la bango. Boum. Ba panzana biteli. Moto. Na kumbi moto. Na kombo na Yesu. Boum. Ba panzana. Moto. Tumba bango. Baby sa bango ba panzana. Ba kufa. Boum. Alléluia. Oh Seigneur. Zambena bomo. Elikiaba santo. Tatana eko peso merci. Ndeko nanga fukama. Chama boko likolo. Pesa nzambe merci. Papa na eko peso merci. Papa na eko peso merci Adonai. Nzambe okangoli bana nango kangoli libota nanga.
Zambo kangoli bombo nango kangoli pays nanga. Zambo confondre banguna nanga. Zambe na bomo Yesu tata. Ngana zako la dimanche. Dimanche ndena kanisa kina go bimba na prison. Tata yo surprendre nganzambe. Yo surprendre ngo bimisinga lelo na prison. Jésus Christ kitina lo kito. O kitina nguya nyoso Yesu. Papa na komona bilembo. Na komona bilembo merci. Merci pour kangoli bananga tata. Zambe o kangoli mibali na biso basi na biso. Na futa onini tata. Je bénis ton nom, le grand Dieu, le Dieu de la Bible. Sois loué, sois béni, sois exalté. Tata banano nyo sois inère avec Jésus, papa. Zambe banano sois bala ki olela to kangolami. Ba mira Jericho ekweyi tata. Maladi nyo sois bataki biso pero ba loi. Oh ya famille ekweyi. Zambe na bomo Yesu merci. Ndeko nanga la kanisi ozolandanga. Yo mutosaki na mundeko asaki maladi. Banda kobondela. Nyoso oya yebikazana ndeko maladi. Apesa ki reketi likola ngomba. Yo muto eboza na situation nini. Banda ko yebisa nzambe. Loba nzambe na peso merci. Kolomba lisusu eloko moko te puisque bombe sekwe ese neutraliser banguna. Banda ko pesa nzambe merci. Loba ne pona likamusongolo pakala merci. Papa na moni kembo na yo. Papa na moni loboko na yo. Ya solo tata. Oya ko kangola biso na kati ya prison ezali yo. To kangola mina prison physique. To kangola mina prison spirituelle. Merci l'homme de Galilée. Merci Adonai. Na pambulo mo santo na Israël. Kuma mana onzambe na Marie de Jésus. Kuma mana onzambe na Dorcas victoire. Ozanzambe. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Marie de Jésus mama na pesi oliloba. Sambela mama nanga pona kosukisa milulu na biso ya poko alelo. Merci. Alléluia. Mokonzi na kokama tupesi olukumu nzambe ya kila kilikolo pena nzambe ya inera avec les yeux. Nzambe na grâce kalanga yo zambo kangoli nzambe to muni mususu lokola yo te nkolo na bomoi. Masi mwana mpate yo lubina biso yo binyo so zabite ko zabite ni ya nzete mo sango. Yondo za nzambe yo kiti pana kokangola biso papa. Masi mwana mpate yo ya minene o miso na biso ya molimo ngoni ya Seigneur Dieu. Nzambe motema la tondisa ine Seigneur Yesu. Tumundo kangoli bota na yo lisumuko na lelo nzambe na bomoi. Tumundo kitisi no boko na nguya nzambe tuna kubimisa biso ya kati na prison ya satana. Yesu masi merci. Luboko londe zoka na nkolo na bomoi. Tondina sengo pona kopambo la yo lisusu na kokona na lelo nzambe na ngai. Pona luboko londe ko lokota biso na kati na séjour des morts. Pona luboko londe ko bimisa biso na kati na maboko na nkosi nzambe. Et puis misi biso na monoko na nkosi Yesu pamolama. Lokumwe zonga na mboka nzambe na bomoi. Kalanga zo ko yondo bongina ya na pesi lokumu na libota na ina na pambuli mu santo na Israel la matombo tote akokani na yo nzambe ozalika kayo moko Yesu sama tambongo takiko sala te nzambe na bomoi. Merci Shilo o pambola manzambe na bomoi tikete Yesu libota monene ya bana nzambe Yesu bana na nyoso bakina sena makolo na buto na lelo nzambe na bomoi. Loboko nesimbi bakubika Yesu tubazwa mino kontinue kokama pambola mbulu iko ganga butuka kina ya pema te akende ko sakula lokuta na satana loloto yoki yango polele nzambe na bomo. Merci Shilo pour biso to kangola mi o pambola ma Yesu on est nzambe na bomo. Merci pour biso to biki papa. Merci pour koti katina biso nzambe na bomo. Oye ko libere biso ba captif lelo to pamboli nzambe na ya lokumu zonga na mboka no mo santo na Israël papa. Merci mon sang. Merci mon yenge. Merci Zambi. Tikani pa nyoso bana no bazali nkota bikamwa kimye ume na kati na mabuta na bango. Alléluia. Na nsengo pona kokangola moto zwi na butu na lelo mo santo na Israël. Merci Nzambe na biso akukani na yo azalite pa kotika ko na Nzambe. Merci Yesu. O pambola ma libere la libération. Merci Shilona. Commission Nzambe. Pambolio mo santo. Alléluia. Alléluia.
Nzambe. Oza Nzambe. Alléluia. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ Seigneur. Alléluia. Bana na Nzambe biso banso toko vanda kende ko betela Yesu maboko, betela Jésus-Christ maboko, betela Yesu maboko pwete azali Nzambe, mosanto na Israel aza Nzambe, elonga na basantu azali Nzambe, akotikala Nzambe. Bana na Nzambe mingi ya koloba ezalite, eloka na koyebisa yo lala, loba na Nzambe alakisa yo lelo, na pongi oyo asali na kati ya bomoi na yo. Nzambe asaleli yo makambo akokamwa bien-aimé. Nzambe asaleli yo makambo ya minene bien-aimé. Soko ozala miso ya molimo, Nzambe na biso asunga. Nzambe na biso asunga mama, okoyeba yo moko kotala, nino Nzambe asali ndo koyeba monene na Nzambe. Ndo koyeba ke soki Nzambe alobi aye abengi yo, epambate biso toyeba kike likambo yo salami lelo eza pona dimanche moko tokosukisa. Mais bien aimé, nga na yebi problème note. Yo moko zawa no yebi problème na yo, oyebi santé na yo nini etungisaka yo, oyebi na kati ya bana na yo nini etungisaka bango, oyebi na kati ya libala na yo nini etungisaka. Nzambe aza malamu. Eloko kana koloba no ndeko nanga, Nzambe aza malamu. Boko limbisanga bana na Nzambe na yo ki mwa motoki. Nzambe aza malamu, Jésus-Christ Seigneur, l'homme de Galilée puissant, na sengika na bana na Nzambe banso. Bana na Nzambe banso ba ebozalaki branché, banda kokumisa Nzambe. Likambo yo zalaki nango, banda ka koyebisa Nzambe ke papa merci pour tout. Banda ka kokumise koloba ke Nzambe, nana kwa kosalela nga likambo osaleli nga lelo soki yo te. Azali te pe akozala te. Bobele ye Nzambe na mawa. Mingi ya koloba ezate. Nakosenga na bino bana na Nzambe biso banso ava ya biso ko séparé. Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur vivant. Bana na Nzambe mingi ya koloba ezalite. Na sengi na bana na Nzambe banso ya iner avec Mbola. Moumbu na ebande ko babolingo. Nazo pambola mama na biso Sephora. Na ba mama banso na kati netonga bo bayambaki biso na kati na mboka Hollande. Papa Gédéon mingi ya kolobezalité, Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur nous aime. Na kanisi bokozwa ba renseignement. Bana iner avec Jésus na pesa bino sous numéro à téléphone ya papa. Adresse église bandoleka na Facebook. Na kanisi bokoyo kango communiquer pe bokoyo kango to sala spot na radio Bikamwa e banda koleka tango nyonso. Mingi ya kolobezalité, Nzambe lobi na biso kaka racheter le temps quand les jours sont mauvais. Bana na Nzambe ba surprise ezali ebele po na Nzambe. Pe tozana milulu na biso susu minene na kati na mboka ya Suisse. Naza ko annoncer bana na bandeko nanga bana iner avec Jésus bino banso na kati na Suisse. Tokopesa bino ba date ya avril. Avril iner avec Jésus et kozala na mboka Suisse. Bana Suisse ozaki kolela lela Nzambe na bino azo visiter bino lisusu nakopesa bino kombo na église nakopesa bino kombo ya ba couple Jésus-Christ Seigneur kopesa bino ka kebomi lengela avril ezali Jésus-Christ pour Christ iner avec Jésus pour Christ na katina Lausanne na mboka Suisse. Que le Seigneur vous bénisse tozo milengela kaka. Poete bana na Nzambe bele bana ine avec Jésus bobenga na libela Nzambe soka sungi biso. Je pense que dimanche nakopesa bino numéro ya téléphone ya moto na Nzambe na Suisse nakopesa bino kombo na église mais bomo na pe ba fiche na biso ekotambola eza malamu lisusu Nzambe na biso linga visiter biso lisusu en live 1 heure avec Jésus na katamboka Suisse na Lausanne. Que le Seigneur vous bénisse tous bana na Nzambe milulu na biso ya séminaire de la prison à la liberté, du ténèbre à la lumière, to kokoba se kokoba, cela veut dire lobby tozo banda, na 22h00, ya Schengen, 21h ya mboka UK, bana na biso ya mboka Canada, ya mboka Amerika, bomi tumisate na kanisi, tozo zongele sus toyo kana kipino mo boebinde borobaki nanga, mais bo baza na Facebook bazingolu, image za na kata Facebook,
Ah, nakozongisa ka milulu na kati na radio 3W Radio TV Bikamwa. Ceux qui ont raté au monique Facebook et Kati zonga na 3W Radio TV Bikamwa. Bana na Nzambe na kotali sabino ba eboza na Facebook. Tozalaka tokangamaka. E banda kanzela moko na Facebook. Grâce Bikamwa na 3W Radio TV Bikamwa et kangamaka. Ceux qui ont moni Facebook et Kati komi tungisate au rapidité car en internet. Koko ta YouTube te car na internet obeti Radio TV Bikamwa. Moi ya inyo na suka M-I ya inyo. Kocha 3WT. Pardon. Kocha WT na M. Oche kaka M-I-A. 3W Radio TV Bikamwa.com. Bikamwa.com. Merci. Bye bye. Nalingi bino mingi. Pardon. Moi je vous aime. Nalingi bino me Yesu Christo. Alingi bino mingi kolekanga. Lobinde tokutani. Bye bye. Ciao. Jésus Christ est Seigneur. Alléluia. Azanzambi.